Bonjour maman. Bonjour papa. Comment on a ni? Comment on a mangé? Au comi a boué na centre na biso. Pour na nini? Papa, moi na oyo, biso toza pembeni na rivière. Siko na zo bima na lopango pour na ki loso maloso. Na yo ki moi na moke a zo lila. Siko na yo ki moi na zo lila. Na kiti pembeni ya mai. Na moni mwana bakangi na saki. Bakoti na kata saki bakangi ba lisita. Nazuka mwana zole la nyai nyai na ina simba saki ya mwana fungula bu. Mwana bakamati bakoti siye na kata saki. Bakangi ba lisita na kati. Ndi ya mwepe saki nga mawa. Nazui mwana. Tamu nazui mwana. Na kwa gardi mwana buwete. Na kimi nemba mwana susiati. Na polisi mwkweza pembeni. Tonga kumi na susiat na susiat ba batininga na hospital ndi na zana hospital le moko kaya peme na biso hospital le zana avenue du fleuve numéro 16 et pa ya na hospital kumi na mungulu ndi ya mwana siko na zana makokite hospital ndi ba zimu ana charge ba zo traité siko mwana moyen milata mili kezate. Maman a eu mon anaté, on est toujours sur l'hôpital car on est toujours à charge. Nous avons besoin, bateau haut, bazar à mawa, y'a qu'au sunga. Bouta la nana du cambo à moi na oui. Pour nanga on est dans ma coquille dans le cocaté. Hôpital peut avoir besoin soit ici ou à pi. Parce qu'on a toujours besoin de beaucoup la moi nous, mais nous avons taille loco mon côté. Maman va faire monter ma bouteille. Bah maman ou va continuer besoin de moyen. Boyo kila nga marabusu nga hapo na mwanu. Aza ama nzambe na mwenye mwaina buwa kaye zate. Nazape nisika ko ya kusuko zwa lisungite na sana kate. Nazape verve na alamu balite. Ndiya unazana posa busu nga mwanu mwaina buwa kaye zate.